Bonsoir, bonsoir, mbote, na pesi bino mbote, bonsoir na kombo, na esi suka bozwa, mi na kombo tatamo, na pe tatamo limo santo. Tike te, zame la biso, adali nzame malam, abungi na lukumpa, abungi na nkembo, pe ta pesi biso susu grasa, pesi biso ngolu, ya kukuta nzo na mokolo na lelo, ya wana pesi bino banso mbote, na mabota nyo, sopena bikolo nyo, sopena muki na Amerika, na Afrika, na Asine, Europa, pe, na Oceania. Alors, c'est émission sur le landaka ya la rose falon TV o il a biso biloko ya naturel to boy o e baby sakawana wana te biso to lingo yo ya bio o ya naturel donc mino mo boye binga ngamo na zana ba po sarite bambu ma ba grace me lilo tala ndenge po ekuma propre kitoko ya ngo papa mama femme sage zo ki te vanda ngana yo tuye Tunsoro rangana yo lelo, twa kubeta ngana yo kati, to kunsoro rangana yo lelo, pwa makambu yenu ponso wana, iza kitoku te. Pwa sona yo, iza malamu te mama, fuku bongi tsapwete tata lula yo kitoko. Yope tata bongi tsapwete mama lula yo kitoko. Zonki te, ikutimba te. Tontika kubebi sabambongo na bagami, Nzamba pesa biso biloko ibele tukubongisa lumponto na biso kasi tulinga kubongisa lumponto wana te. Nzamba lingi bongo te. Yanga bike papa mama zwa kiti tovanda to solo la. Fam sa zwa kiti tovanda to solo la. To ina biloko na biso sika. To ina makambo na biso ya kitoko. Yanga bike bo sabone, bo like, bo partage. Bande wana gana zomu na ke ba like na binyo zamu kie. E babone na bibo matisa babone putulwe mata yaya makale kende likolo te e oza leki na bino mwana bino osa musapo abino ngana osenga ambongo po amuntu te na sala musalo te pona senga mun mena zo sala nde po na ede baninga mususu okumuna utamula nzia fo mutatu na yaya oso pakula ni wikolo tentino propre tentino kito c'est normal c'est ko utamba zo tuna yoyo po kolinga oyo yebi pesa pena baninga mususu po biso ba kongolo to kana biso mitema mabe Mutuka en général motema muteta la kama be et la kama kama ma be. Mekola nzambe na biso apesa pe mitema musu ya mpembe lokola motema ya la rose falon TV et la kama pona motonyo za kufungama. Jamé na koko so ke na opakola ona koso na ke na opakola lom su te wani za la rose te. Leza mutu musu onga na salaka yango na kolakisa yo. Onga na yebi yango na kolakisa yo. Onga pona yebi te na kolakisa yo te onga pona salaka te. Na yebi resultat na ngote na yebi sor na ngote na kolakisa yo te. Nakola so oyo ngai na yebi na otobaki ke na la rose falon TV tokozwa biloko ebele o ezali na ba biloko na tire tokozwa biloko ya banduta tokozwa biloko ya basuki tokozwa biloko ya ndenge na ndenge na site na biso na chaîne na biso ya la rose falon TV na obike ba yaya ba papa ba mama bo sabone bo like parce que za chaîne moi na bino la belle a télé pour na osala ka msala pour na bino ya ona obike lelo to na thème na biso ya balea bandeko nazo yoga kaka kabuna ba kongole baleye ba musu ba ko benga soki balaye wana soki baleye soki bulo ye wana mame ba kombo ize bele aba musu ko tolwi ne musu ko yoka ko to kombo so baleye te punga isala kinga makambu e yindi sakinga ala ona wena bino baleya o ezo yindi sabatu wana yangoti parce que za baleya mo bazo pakola boya chocolat eza na ninga ba biscuit na systema eza na dabio ko na tirene na base ya cacao Wana yangote, wana zo yinisa, soki oza tenkler, oza li pembe, papa, mama, kosimba bale ya wana te. Wana za pona ba ndeko, wana biso ba simbi na itrokinon te, ba yibi mafuta. Pona ba wane koti itrokinon te, baza na mwindu na bango kitoko, shokona na bango mwindu na bango angolo, bango te baza kapabla ya kupakola bale ya wana. Me yom toza tenkler, kosimba bale ya wana te. Ponga na kwayo kubete la yo, masolo oyo, gazen experience na ngo. Kumeka toko yinda papa na mama ko okukota ndako naona bike ko simba ngote so ko simbya ngo a mponto baby okutwa muntala ebele pona kusana susu mponto nzonga lisusu kuntwa yonta yaona bike kumeka kuntala te alors ko nika ko meka ko sala yo konte ma ya te pale ya de balea eza ba produit balea ya oza pona tenkler pezali Ezana ba produit oza pona batu ya mwindu ya chocolat bazali. Ezali ba produit na biso wana pe. Ya onto bike foko ye ba tango yo kote na kata magazin. Biso yo kwa tozaka na biso ba tamvwanti mvwanti za bie nga ango chaque fois. Tutanga ati. Tukenda haka usombi kaka po yoki kali solo ba lakisa ki na TikTok. Banda ba lakisa wana na TikTok. Bata France kupenga batu alimani ya we baleye.
Oh, bango kune zo kote lisa ba. Siko ngana zo mitu na ba question. Biso to za, biso so Europe, ongi zaka ndenge moko. Siko bino na France, bozo kana mo pepe mousousu. Bino bata Londres, bozo kana mo pepe mousousu. Biso bata Allemagne, bozo kana mo pepe mousousu. Po biso wezo yindi sa biso. Me po koma bino bozo linga yango. Oye, chokola wana na base ya kakao. Oye, zo te lisa. Oye, biso ya batu mousousu tika bango soba liko yoka te. Bango bozo kana soba moni kake loko bata Allemagne, fuba tinda. Boutique abongo yindi sa bango na le télé sa bango comme ça pour que leso pour so baso yimisa bango bazo kate parce que y a des balais yana ba des balais ya autre que ça le pona teint clair yango le na yeli bino balais na biso oyo bozi langa image o malamu tala balais ya pona teint clair yango yo mama papa tala ngo malamu yango yo isa na DM isa na moins cher o ba koma peeling hein oza pona ko gome elongi pona ko sala massage ya elongi pona balaya oyo ya weza peeling biso to bina dutch to benga ngo peeling ase na français bo benga ko gome biso to koleli awe bo comprendre kaka to donzo ba mabaku mabaku ba français na binoto na gafe na lingala bo comprendre parce que biso to za bano to koleli awa mais biso na dutch to benga ngo peeling pona ko gome elongi balaya oyo pona teint clair mama papa yo mtona na poso ya kitoko te poso moka salita makasi zo pakola me ba tache ba butu ba pomot ezana kati ya tena yo bale ya oyo oyo na yeli olelo bota la poso la rose falon tv kitoko oyo ko sala tetali ozo ko rate mona mama mona papa na ono bike bale ya kugome yango eza gam nango alors les aki peeling ona laxi bino oyo sikoyo ezali shampoo nango elongi ya kosokolela eza na base ya vitamine E. Bozomona gamme ya peeling nango e aussi peeling yango oyo oyo vache hein oba koma kosokolela nango eza ba pourcentage na ba pourcentage nango hein ba papa na ba mama notre balai ya yango oyo kosokolela nango elongi soki aussi obandi na oyo peeling ya ogome elongi soko silisi alozi shampoo nango oyo ya kosokola na base vitamine E usokoli nango elongi pona vashen gesicht zo tolongo wana to ina mai na biso yango oyo mai ya ko nettoyer elongi tango yo sokoli silisi o nettoyer elongi na yo na mai oyo zaka gam nango mai eza pona ko nettoyer elongi soki osisi ko nettoyer elongi na mai oyo la sekondo pakoli sikoyo karola itina yo pakolaka soki skin la soki nini yo pakolaka mafuta nyonso pakolaka ezala ya hydroquinone za sa hydroquinone upakoli mafuta na yo ozomona ke teinture na yo ekosala yo kitoko ekotia teinture moko ya propre alors soko silisi upakola mafuta na yo ezala mafuta ya hydroquinone za sa hydroquinone toujours kobosana te mwana mama la fois passé na yelaka bino ba vitamine C weza vitamine C ya balea soko moni ko kende na pharmacie o moni vitamine C te kende na ba DM na ba Rossmann ba vitamine ezanga te même na kata pharmacie vitamine feza la ba mama ba papa peut-être na ba kata on se mafuta pso to sala ba carolite ba caroton wana ezala ka mingi trop sec on a po na biso ba mama na ba papa ya ona lobi ke alors vitamine feza la ka po e boti saka lo poso tango yo liaka olera ba legume poani olera ba fruit poani pe pesa o vitamine nzoto non hein siko ilo ni zangi potas ko vitamine akate ponda okutuba ezo mona na libanda po ezo kota na kata libumu ko to yebi place kinda kate ndeko te kinda osala ka kuna makamu musona libumu yebi te me oyo bat baso mona o libanda oyo vitamine oyo nyonso oyo ezo utakara na ba fruit na biso basala biso biloko po ba vitamine yebi makana ba fruit samso to yeba yom to kenda baby saka ba mbongo no ba gam ya ba 500 bazo ko pakol tsoma photo bazo sala soki na ba batterie soki ya nini bazo ko telo ba bino ba sid ya makasi kuna mukolo poso wani ko komo lokola lokola poso elephant o ko simba muto poko lela awa to zo loba to zo ganga to zo pekisa to yo kaate est-ce que fosa la kan ndundu pona ki ba gam so bazo sala ba gam ndundu ezo ko komisa ka ba to peme yo na famille to ba yemila yo ndundu pakola na yo bongsa poso ko bongsa poso ya mabete me bongsa mo sona ndinga propre po generation to zali ba generation mso za suba generation kalate ya ko pakola ka ba meka ko mi lati si ba chasse na makolo pote ba muso ba poso longwa bangwa hein yelo ba muso ba poso tika ba tasi ya ko sakana te ya ko mo kola leopard pembe mwindu nso tino so makolo so madodo pona ni pona ko pakola to ebi nini oyo ko pakola sala na bantoto ya bande ko na biso na tangwa kana sera ba moyi
Alors, soit aussi si gommage dans le tobi, que tu si si n'y a son, tu y es na maboko na biso. Eh, babi, ko parola mikolo yo, ko parola za la salité te, ko parola fo za la propre, fo za la loko la ten, hein, n'so to mo pimpa, ezu yo pena ten na yo, chocolat to pembe na ya propre ki toko, po to bo ike, n'so parola, ba awa, mwendo, loko la so gindenge nini, bon, ba awa maboko, ba mwendo, loko la so gindenge nini te, maboko fo za la, fait à propre pourtant ils ont accompagné les longues dans notre mobile mais pourtant on a tellement fait c'est pas la norme car y a aux autres ça m'a foutu en ligne alors et là on est au niveau ça la prend ma boucle on a biso il y a là-bas produit pe mais ça y trop non les allées pendant ça la prend ma boucle on a biso mais on gagne à boyango parce que ça je parle ma foutu wana tout le monde a ah oui ça la raba pembe tika raba pembe pembe la bacate ça la salité bah ah on a bah moins de sous sous et ma casse les sous sous et ça la sony moi ce qu'on est pembe mais maboko mwindi lokola soki ndenge nini sala soni alors ninto koyi ko sala bloko na biso naturel na elimi loko bozala kana ona banda kuna bino o peto yebi na biso to sala kana biso ko mikolo nyonso me sans oyi bake inutilité na ngo na bloko muso soki sala ka nini alors na elimi no pep soda ya Colgate ya pembe na ngo parce que ya isaka ya couleur j'espère ya vert ya bleu ya kati pe muna muso isaka bleu me biso na besoin pembe na ngo donc on a besoin ya Pep soda, omoni mwana mama Pep soda ya Colgate, hein? Ozana bezo ya citron. Ozana bezo ya citron oyo bateka ngo na lide za la non pe cher deza ba saint. Alors, soko omoni ke citron ozana ngote ata oyo ozana ngote ya naturel ya ngo ata ya vert, ata ya jaune ngana za ngote na minute oyo men. Eza ata citron oyo eza pa de problème. Ono se tangami citron parce que yepe ngana za la kawa. Alors, comme ça, on a quelques pourcents, 90 et quelques, donc on a presque 4 citrons, on a 9%. Donc voilà, on a trouvé que citron, au zu moins dans ma pepsi, au zu na moins bol, na omo boye, au tie. Tant au tie moins bol, na salé pas qualité, na quantité ma boko, parce que ma boko na ma boko. Mais nous sommes dans ma vondo, ma boko est ma vondo miné. Nous sommes dans ma boko normal, nous sommes dans ma boko miki. Alors, on a trouvé que ça dépend de la qualité ma boko, on a dans ma pepsi au bien aimé. Ozui pepso da mwanda mboti na kata sani. Ozui mwa luta mwke oto li lako oto melakati. Wana tusila kastukana mwke. Ozui mwa matanga na yo ya citron. Ote osangiso opotio opotio betio. Baniko pakola ba awa. Na ba awa. Sika ba mwindi wane sala kabiso ba awa. Baniko pakola. Ba awa na maboko. Ba awa nyoso. Baniko pakola. Papa mama. Soko silisi ko suko la maboko no fandisa on panda 15 à 20 minutes. Soko parole o silisi o fandisa on panda 15 à 20 minutes maboko e fandisa soko gome kaka maboko, soko gome kaka maboko. To soko zana brosse, to soko sala wana brosse, ozo nika bisika wana, o ba salite zali. Soko silisi na zana krem ya maboko, hand krem o ba benga ka krem ya maboko ya Altera. Oyo ko zwa yango na Rossmann. La base ya vitamine C parce que vitamine C ça toujours bien vitamine C tient attentif propre et soukola ka loposo vitamine C pe ya maboko ezali yango yo a Altera ezali na Rossmann oza na DMT me oza na Rossmann mafuta ya maboko so poza mafuta ya maboko leta ma base ya avocat ba base ya ba vitamine E donc nyonso ko yiko salela oyo sepelo sala katake maboko mafuta maboko na yo soko sala on pandata 10 semaines ro sentir que maboko no pene ko changer yo mo zo sano ke on maka mamo azo ebisa biso ben tuka penze zo sala eza vema ya solo sikende ko nangandi to za awa nzamba pesi biso biloko ebele ya mokili to sala la mabiso moto wana bayela ko sala la ngote biloko mso to muna ngoto negijara negijara na biso ngo kaka me puteza biloko evanda kana banda kuna biso za banda kuna biso to sala la na biso yango yango na bike bo like bo sabone bo pesa nga courage on ba bone bo matsande ba bone so tan ko tika na nga ye nga na na tente na nga bien na bo imta ko tuna nga na nzele ye ozo sala ni ozo pakola ni nga na tente na propre na bloko naturel ba ne ko nga na somba ba gamo wana ba zo teke na kabiso na ya ba desa ba 3 sa ba 5 nga ina sala la gamo wana na tela ka so komboni nga mwa mundelo wapi ti fo sepe na ngati dona tela nzoto mba propre même kona zanga mbongo kosomba gamo wana bandeko na sala panda ina ne mafuta nyonso na pakola linganga lisute na yindaka mafuta nzoto pakola na pakola karola te boyi
na parole skin la te bo yangai bien aimé bako musika nga nakatanda kuna ngamoko omoni bi parola parola ozui parola batala yoti parola parola batala yo bako me kusika nga mafuta nyoso nga bando simba na bando parola bando simba sono beke ba gamo na kosoma kweza ma bete bonsa poso na yo so koyoka ah madam so kwete za likamba mutu na muta sala shwa na yi so te pone biso naturel leo biso ton konzo na biso naturel pon ton kutsale la yango tango nyoso e kutsana biso ki tokwa yo mto boy na yo matali yo Nabiki papa mama bongisa loposo bongisa batamposo kumbeta yo awe kumbeta yo awe tika yaya tika ikoma kama kamba ntoni toni mikasi koma ka soni yaya yo sala soni makasi kozana batampo sala suki torote diminisa ka même beauté a moto ata opako surtout na biso maquillage suki biso poso so bibi na biso bana basi ata opako li poudre ndene ndene omona ka poso esimbate makambo esimbate yo nto biki papa mama. Donc, si vous avez un conseil à la Rose Fallon TV, vous avez un casse au Kenya Liboso. Femme sage, vous avez une femme sage basali. Awa. Bon, ma maman, tout cela rappelle que vous êtes égoïste. Vous avez un casse au maman. Maman, vous êtes capable de papa. Vous avez un pali, vous papa un banana. Ce qui est bon, c'est que vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de Yobe papa tango yibilo kwa malamu, laki sape mwasi na yobat bawa muna pe, ah, papa na pena linga mwasi na ye, se kom sa. Sate yo yebi, o yekoli, yo sala kabaguma, jungu kwa zoko tela, kitoko mwbali atika li salite tentira ya mwindu, se pa bon. Eza motema ki egoiste wana. Eza motema mabe. Ado tango yo yebi, laki sambu, nga sala angwa, nga sala angwa, na zara suna osaba guma, jinangana, ne, na bengi pe seri nanga. Abi papa yaka pe usale la mwandambu yoko zwa pe mwandambu eh ngumele batu soka ka tentino kitoko yeye usale la mafuta nini yaza kana docteur na ye abi ngala kina papa dermatologue ngenda otuna ka ta una pakola mafuta na bagamo na batekela ngai bebi sanga kuna kenda mbangu pa dermatologue na beba ka bandeko asika ngabi na ngano ede yende mtapisi nga makasa usale loko naturel oyo Pama ile msu fana na zwaka. Fana za kana ba minga ngane na kana ba dote ya na yeo. Kia mitiko iba kulibalangu. Mitu tokoli ato tangili ato ibilangu na miso malamu. Tuyuka anyo sobia. Alo, tangu pana zo kinenit na ma magazin. Na ba de emu ato na kemu na podi na tanga kayango. Zati na sumbi ka podi bi sumbi na tangi. Soki na tangi na mwoni ke za interesa. Ngayi mwoko na ena wana ndaku na miki. Na tali soki na mwoni ke sali reaksyo malamu. Na mimele wa baninga. Sesa. Paske sha na mutazana ba po na e. Chacun a son apport naïe, mais tout monsieur soyez au salaire bien, mais tout monsieur tamso au lingaote, son monde est au lingaote au bengi, au bikin maman falon, au pèse ngana ngana moniza makasi mingi pona pona nga, nazo katam souzo swanga le longi, nazo katam souzo sanga vya de balé a pepo na batu ya poso, bande monsieur baza chocolat, ezalibo bangate, naika pona bloka bata tenkle ate, oza la mwindu, oza la pembe, poso babongi sa kayango, elongi babongi sa kayango, maman, sam fam sage, po papa non lulu nanda. Foyon ou misale, zato mitika. Te, eza la mwindu. Oza la mwindu za chokola. Chokola ba bongi saka yango. Chokola mwindu wana ya mungolo, wana ba bongi saka yango papa mama. Zate kaloko abiso bata pembe, soko yinde bata yosu bata mwaka mkona. Yinde ya ye, yoyo yinde bwe kona ni te. Yope mwoto wa chokola, tango yo bongi saka chokola na uza ka prop. Soko tiki kusala yango. Mta otuna yo, ah Nikolo, uza kina chokola no kitoko minamuni, chokola no bibi pona ninde ko. Pona nyoso, nini yosu ba bongi saka. Bongi sa yaya bo like, bo sabone, bo partage, ou mwana bino. Ou mwana mboka, mwana bino. Alors, ne to mesana, na pese ba mbote nanga mingi, na pajoma tuba le garçon sexy de pana, manabosa ni yote, oya yo. La rose de belle, la belle de belle, ye yo. La rosa mousa, mwa se amante fa pemba, za rosa mousa la pona bino. Mbote ba lebeke mingi na garçon sexy de pana, ma pajoma tuba, alors. Mbote nanga lisusu bala bien papa sabu tengevera na kata stuti mobali kitoko mbola mbinga ya motema ya mama Colette na kata stuti papa mbote partagele nga inyata toleka vumi wa mwana pino likolo vena nga aricha kamatamu na bosa niyote vena nga yomuko yibiko sola kitoko vena nga na kata bavye Yo penza otika aliki na otetangu nyo so la toujours na lek no pesa ba conseil hein comme motiver
osolo la isala kitoko eh papa richa kamatam nyata petit noto le kandé to sala kaka ke eh partager partager bo like bo like bo toleka alors na pese sous mbote mingi na Vanessa Makiese mama na MG la belle Vanessa Makiese na kata belle vraie chérie nazo landanga yo ma belle na landa yepo landanga yaya yepo tozo landana kaka eh babi na kata bela pesa nga bela bela mbimba mbote partager yaya mema masolango tole kande konanga mwasi mbote mingi na mwana papa na nga babi Angel landu lo paki na kata Grenoble eh ta na tala ya Angel landu lo baki na kata Grenoble au munda mbala moko tata Ida Sebastian ah ouais bino liki na bino yeyo basi kitoko ba simbi Grenoble ouais roboya asa mukini na ye nga mwona na kutiapa na mabuko na resho eh babi yoko boya penda sala mukini na ye mbote na nga mingi na papa Sami Kala na kati ya Itali eh vena nga o piti na yo mwana na yo legi na yo to na zongile maso na nga na bandai ko sala na zali toujours na bino ensemble mama jeli pumbu na kati ya USA na kati Amerika na bosani yote mama jeli mwana yo lelo azongye o legi na yo lelo yeyo azongyo musala ezonga kate ezongyo mbote mingi na mama Angèle Pombo na kati ya USA et aussi mbote mingi lisusu na oya ngamoteme Jocelyne Makopa famille Sakamel mobimba mbote na kati ya sote ya muta simbela nga bino te ako tsamisa pie yebisa nga na ni atatoleka mbote pe mingi na papa nyonso na mama nyonso na sote gana linga bino mingi na mwana bino eh na ba toujours bana Stuttgart bo tombola lokumba Stuttgart ponga na ko bosa na biote na sana ville na bino na ko na ville magana yana nga ba kota colonne awa me na saka mwana ville na bino za mwana mboka na bino ko tika mwana mboka bino na bosa na mete mbote na bino nyonso na ba landa kala rose la rose falon tv bo ba linganga na bo ba linganga te nga toujours motema pembe likambona moto te mbote mwana mama mbote mwana papa esika na subozali eh na bosa ni pe lisusu te balobi mon papouche a dit da kese na kata reklinga oz nito bosa ni yo te manager ya la Rose Fallon TV o nyoso bozo mwona auto sabe misyo to zana ya ensemble alors mbote na mon papouche a dit da kese na kati ya reklinga oz papa mayala papa Tony mayala bosa ni yo te babi vyo asibi bilele mikolo na kata tseke bokota na la Rose Fallon TV na YouTube na nga boko mona publicité ya papa Tony Mayala o azana pezo bilamba o za pezo loko bo bengi la Rose to bo bengi papa Tony Mayala biso pe out o teka na se bo mona ke la Rose muka ikolo do danze papa Tony Mayala muta simbi biso kota bilele to nyata to leka papa Tony ya solo mobalo solo la kitoko kwa voilà mon papi mon thé maman apocalypse c'est un des yo eh maman apocalypse to bossa niote alors mbote na couple mbimba couple Tokyo na kati ya Londres maman Sylvie Tokyo mbote na bino na bossa niote ba maman na ngai alors o lek na bino zongle mbossa na bino na Londres on peut partager to kende esa site na bino esa famille hein ablo ma bébé to la sablo ma bé a te yo bébé sa yo sa ba tempo awa te ah biso weza site ya bana nzambe eh weza site ya bana nzambe onzamba opesa biso onzamba opesa biso maila opesa biso makasi wana biso pe tozoro pesa pona kusunga baninga eza te to yo lobaka ba makambo ezanga mutu na makolo oyo yo pesa nzambe lokumu te wezo bebi saka baninga alelo bilo bi ona pena kina bani kufuka mabolo na zo bonde la nzambe mena yo te lo mabe to na zimbo ngono na kima na liye na kima na nga obe nga telefone ba produit no yaka te nga te kate biso ato te kate ni to yende ko lakisa to yende ko aide so kondo muta zo luka bale ya aza li banda mbuka baso na ko ye biso yo pri na ngo chak eloko na ngona biso na plus ba te ka on r na biso ka 1 euro so ba te ka on ba send na biso ka ba send o konte ka paquet na kati na tinde le c'est tout donc a o muta ko lia mutu mbongo aza te po atana ko sio tamso na bande kona alman ba biso ka eh akosa ke lege mbongwe na bimisi konani bozo mateke na bibisi musala
Donc, confiance, hein, faut se rendre compte à Moussala. Mais quand on a pas voté, quand on a bien des bons abattants libanais en bouc, nous sommes tous en Deutschland, au Yébi DM, au Yébi Baléa. Si on a l'accès à Baléa, ni au Congo, qui ne ressemble pas à des Baléa, n'a pas de Baléa, pour n'avoir pas produit, n'a pas belle sur la bille, qui n'a l'accès à bien nous chasser. On a célébré nos bâchards, maman, ça célèbre nos bâchards, belle. Pour banga la bignoté, nous sommes tous à peu moins de Koyima Yimaté, hein. Je vais vous dire, je vais vous dire, tant on a un coquin, on a un poto solo là, on a un poto vente tout solo là, tout partagé, on a un bâtiment qui est 4 nabiso, on a un état de l'opposé, on a un état de l'opposé naturel. Alors, bon, ça bonne, bon like, on a un bonne, bon amouké, bon maté, ça va bonne, bon encourage, on a un peu de courage, Joana. Hein? Puis on a un peu de courage, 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 on a un peu de so toi ba makambo mais biso ba parler biso tamso bo outil en Afrique bo ba bloko na teme quand même bozu moi na bino o azo relax bino bo encourager ngaye bo mate sa ba bon bo partager bo liker peut-être chaîne biso ke ndeli bo so chaîne biso pese la découvre na monde entier photo mate sa ba bon photo partager et YouTube comme le système andingwana yana biko donc mbote na ngani o santuka na lingi bino mingi nzamba pambo la biso tokutani la prochaine fois bye bye. Yeah, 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 do no production.